Tata na biso zo na ekolo. Yo nzambe monene mokonzi na nguya mobateli malamu. Émission oyo ezala te mpona yebana, ezala te mpo ngai nakumisama na kati na yango te, mais ezala mpo te gloire ezala mpona yo nzambe. Ete motu nyonso akolanda émission oyo, ce soit de quel problème azala ngo na motema ekonsole ye, mpe azwa kimia, pe ba o bazangi misala bazwa, pe ba o bazana malade babika, pe ba o bazangi kondima bazwa kondima. Et toute gloire est on a épanouie na kombo na Yesu. Amen. Amen. Bon, Jean 14, 12. Jean chapitre 14, verset 12. En vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera de plus grands, parce que je m'en vais au Père. Nakanisi moto nyonso ayoki Yesu alobi ete solo na lobi na bino. Ete moto nyonso oyo andimeli ngai akosala pe misala oyo ezalaki ngai nasalaki. Akokiye mpona bamalade babeli bakobika. Ezali na ntango tokomi na suka basali bazali ebele. Me Nzambe azo identifie ba oyo aye na esie bilembo oyo pesaka yango. Soko omoni ete musali azali kosala musala, mais azana épreuve te, azali na eloko mo ezotalisa te, to azana carte te, mais alobi ete nazali membre to nasalaka na SN, to nasalaka na Légie des autres, to nasalaka na kompanini. Mais tango yo olakisi ye contrat oyo asie na kompani wana ki azali enganze kati na société te, yeba ete moto na certain aventurier bakoki kokanga ye. Pourquoi? Épreuve moko totalisa ke azali membre ya kompani wana eza te. Ezali mpe ndenge moko na mosala na Nzambe. Okozala motei nazali mpona koatake bato te, me nazali mpona kolendisa kondima na bato mpe kotalisa bato ete boyeba basali ya solo Nzambe apesi bango elembo. Me soko omoni motei ata akitisi moi, akitisi mbula, azwi nzete pe apelisi yango moto, me elembo ezali na ye te, bodute mwa moke. Parce que Yesu nde alobi solo azali moto alapaka ndai na oyo aleki ye na mokolo, aleki ye na valeur. Par exemple, nakoki kolapa ndai na papa na ngai, c'est-à-dire papa aleki ngai, aza munene koleka ngai. Mais Yesu alapi na ye moko, c'est-à-dire après ye mosusu azante. Ye nde azali Nzambe, maloba na ye ekoki kolongwa te, pe alobi ete oyo nyonso andimeli ye, misala ezalaki ngai kosala, bango moto nyonso andimeli ye pe akosala. Mais soko omoni ete batei mingi bazali koteya, bazali koloba anglais, bazali koloba na minoko nyonso ba français, langue nyonso, mais bilembo ezali te, bolanda bango te mpona maloba kitoko. Diable pe azaki, Lucifer pe azaki na maloba kitoko devant Adam na Eve. Soki maloba ezaki kitoko tembe akwesaki Eve te. Maloba ezaki kitoko nde Eve ayoki. Tango Eve ayoki, ye pe akeye pa Adam. Marie pe nani Eve pe azwi maloba kitoko ayebisi Adam. Adam ayoki abi na essayer ko essayer tina na yango nde masumu ekoti lelo. Mais lelo ezali likambo ko essayer te. Ezande likambo ke soki ozali solo ya Nzambe, il faut bilembo pe bikamu sile landa yo. Oko prier pona babeli bakobika. Oko bonda na bakadi difficile bato bakozwa solution. C'est-à-dire ozali moko na kati na bato Yesu engagé bango nde apesi bilembo wana pona yo. Et nalingi nakende sur le plus loin pona kotalisa ke na tango oyo Nzambe atindeli biso mosakoli. Et tango événement ekoti kati na mboka biso tolukaka te, tosala nini tokoluka eske mosakoli na tango Nzambe alobi nini mpona ye na citation oyo tokomi na yango.
etango tokozwa kaka yango nde toyebi ke nzambe alobeli biso toko appliquer o nzambe alobi. Par exemple, mpona maladi oyo ezwi place na nzambe lelo likolo ya mokili. Po okokende na Europe mobimba, France 24, même na ba SMS, même na ba telefone nyonso. Donc malade oyo ekomi lokola nzambe, mais nzambe asali likolo na se azoyoka na sute kaka malade oyo. Mais mpona biso o tondimi kolo Yesu, o nzambe abengi biso, tozo banga yango te. Neti ngai awa, navandaka na ndako te, mosana ngai kaka kende kuna zonga awa, nalataka mpe biloko na monoko te, osukula maboko, ere nyonso basukula maboko mpona kolia te. Bon, okoma osukula maboko, okoma osukula maboko, non nasukula te. Pesa ngai biloko, na mpona kolia na osukula maboko. Tolingi totuna mosakoli, eske na malade oyo ebimi na ntango oyo mosakoli olobi nini? Ese nzambe alakisaki yo Branham? Lobela biso moke. Accepte la voie à laquelle Dieu a pourvu au temps de la fin. Prêché mardi 15 janvier 1963. Paragraphe 213. Eh bien, certains parmi eux ont dit, eh bien, alors, si le fléau tombe, nous irons bien à l'hôpital. Si le fléau tombe, savez-vous ce que nous ferons? Nous irons chercher Dr. Jones. Il saura comment s'en occuper. Cela n'avait pas marché, mais ils étaient intelligents. Eh bien, si le fléau tombe, nous descendrons carrément sous terre, dans une cave. Nous fermerons la porte. Cela ne marchera pas du tout. Nous resterons dans la maison. Nous mettrons un casque sur le visage et nous y mettrons un désinfectant. Cela n'avait servi à rien. Je pense, bino bato bozo landangai, pe boko landangai, nazali kotalisa ete malade oyo, mosakoli na nzambe, William Mario Branham, ase amonaka yango. Mais atalisaki mayele na bato, po bato bati mayele na ba science, na boite, na kendaka hôpital bateretaka ngai. Mais na kontaka likolo na nzambe koleka science. Et mosakoli atalisaki ete malade otango uti likolo kwei na mabele, bato badono bato kokende pa Dr. John akotraite biso tokobika. Mais olie bano baketoko kima epai na nzambe, ya kobikisa biso balobi non, tokende pa Dr. John tokende na hôpital pe tokobika. Mais bakomi kuna solution moko na hôpital ezate. Elingi koloba pe teke docteur azani mayele, azana mayele, mais akoki ko traiter yango te. Ndenge pe tozomona ngo lelo, bato bakokita na sena mabele to na cave. Pe bakomi kanga kuna bobima te, bato nyonso bovanda bandako. Confinement. Pe babengi yango soki confinement. Confinement ngo nani akoya kotikelo biloko olia, surtout biso na RDC. Nani akoya kotikelo biloko olia. Kutu soki bato bakoza na kondima makati za biso ba Congolais. A cause ya pas difficulté na biso. Tango toyoki boyo lobi so nzambe akosala oyo nyonso akosala asala. Mais pona ngai ko vanda ndengo wana vraiment na kokoka te. Biso nde toko simba parole de Dieu to appliquer yango. Mais diable a memi mayere na bato musika. Ba kei na ba hôpitaux ba juste solution te. Ba koti na ba cave ba kangi ba porte. Mon pépé ozoyo kawana nde malade zo tambo na we uti likolo. Ils ont frappé mon gripo bateau. Batiki parole de Dieu. Bateau bateau barabanyama. Bateau bateau salisi science na niveau moko koleka. Pote ba mona ke nzamba zalite. Est-ce nzamba ko permettre bloc à nous on continuer gaga? Non. Asalaka yango pe na tango na Israël tango bazala ki esika moko na ba Égyptien. Masumu ekomi kati na mokili. Nzamba mona ki ke moza ta alobi na ba na Israël. Bobo même bozo makila bo pako na ba porte ndako. Pona kotinda ange de la mort akokita liko mokili. Etango akiti soka amoni ete makile pakola mewa akosote liko ndako wana pe akokende. Mais esika makile za te bato bakosila. Yango mbozo mona ngona Europe. Ndenge makambo zo salama. Parce que bato bandima likambo baptême de Saint-Esprit te.
Parce que Saint-Esprit, ça dit elembo. Oh, nzamba zo tie na bana na ye. Tango yo zangi ango okokufa. Mais moto yo soit na Saint-Esprit. Akoki kokufa te. Parce que nzamba va na kati ya âme na ye. Tango malade ko ya, Saint-Esprit a bimisa yango eza lokola océan. Azo supporter ma bête. Je pense avant événement oyeya. Na tiaka sur le Saint-Esprit. Na imposé bato maboko. Pe na yebisaka bato ke boya. Bo se préparer. Bo zo Saint-Esprit pour mon pepe moko ekoya. Après baptême de Saint-Esprit, on a évité François et Kosala. Mais vous avez mon peuple, moi, ma casse. Bozo a moli mon sang. Et là, mon peuple, on va être qui n'a mouki. Et bah, oh, bah, yokaka, bah, zo, mon, a wende moussous. Na yokaki frère moussous sur le micro, malgré l'église, tout d'autres qui étaient mes frères, non, parce que, au combat de Sangaka. C'est-à-dire que, les Cambodgiens, il y a, mais tout comme une affaire du monde, tout bandit, cocotte, c'est qu'on a fait du monde. Mais Nzambe abandi ko frapper mokili. Oyo boyoki. Oyo bozo mona eza muke. Amen. Oyo ezali ebandeli na passe. Soko ozali ya Nzambe bongola motema. Po mosusu ekoya ekoza su ndenge mosusu. Mais ekoya pona ba chrétien te. Ekoza pona ba oyo bazangi elembo. OK. Toujours que les susu la prédication moko frère Banam atalisaki mokoro mosusu na États-Unis maladie ekomaki bazopesa ba vaccin bona boye baye koyebisa ye ye pe bapesa ye ya lobi makambo États-Unis ete tarana wana ezali likambo peur oyo simbala. La voie à laquelle Dieu a pourvu pour la guérison, prêché le 19 juillet 1954 à Chicago, USA. Paragraphe 42. Qu'est-ce qu'un cancer? Qu'est-ce qu'une maladie? Nous allons traiter de cela pendant les 5 prochaines minutes maintenant. Qu'est-ce qu'un cancer? Qu'est-ce qui a causé cette chose-là? Considérons un cancer, ou tout ce que vous aimeriez considérer. La tuberculose, la pneumonie, tout ce que vous voulez, n'importe quelle maladie. Les maladies sont des germes. Laissez-moi déclarer quelque chose ici rapidement, alors que notre temps s'écoule. Écoutez, savez-vous que la Bible prédit que dans les derniers jours, il y aura une guerre bactériologique, que ces maladies apparaîtront sur les hommes et tomberont sur tous ceux qui n'ont pas le baptême du Saint-Esprit. Mais c'est à l'ange ou à celui qui était chargé de ces fléaux qu'a été donné l'ordre de ne pas toucher ceux qui portaient la marque. Eh bien, quelle sorte d'enseignants devrions-nous être, frères, pour mettre l'Église en ordre, afin qu'elle soit dans cette condition-là, qu'elle soit immunisée? Mes bras me font mal maintenant, à l'endroit où les médecins m'ont piqué pour essayer de me vacciner contre la fièvre jaune et tout le reste. Je leur ai dit que je n'en avais pas besoin, mais ils n'ont pas voulu m'écouter. Mais je vais vous dire ce que Dieu va faire. Dieu possède un sérum et ça s'appelle le Saint-Esprit. Et lorsque ce sérum entre en vous, cela vous inoculera. Alléluia. Dans les derniers jours. Amen. Mosa kolina nzambe azotalisa ke Bible elobi na mokolo ya suka. Nzambe akubwaka ba malade kuuta likolo ekokita likolo na mokili. Eza ba malade ebele, eza kaka moko oyo te. Bono tremble na oya moko oyo. Bongo o mosusu zoya. Abi cancer ezali eloko nini? Ba maladi nyonso bozoyo kona eza eloko moko pamba. Eza litumba moko te bobanga yango te.
Même maladie yaki allez na États-Unis mais balinga ki ba pesa un vaccin. Balinga ko ba pesa un vaccin, bi vaccin na bino wana na zana rotina te. Mais lokola ezali loi américaine pesa ke mutu yos ba pesa ki alobi bon na moni kaka vaccin ko ba pesa ke tosa nga passe dans le boko mais na zaki na ngo posate. Parce que nzamba siri ko pesa nga vaccin. Vaccin, oh, les ambassadeurs qu'on peut se dire quoi? C'est le baptême du Saint-Esprit. Tango, aux alliés sûrs, il y a un tango, tout à côté, à Kolobaïté, Bozo Molimo Santo, peut pas blaguer, ce qu'on jouit, qu'on la tête Kolobakinga Zanango. Parce que, tango maladie, qu'on y a, écouté la penza, ba oyo bazanango, na ba o bazanango te. Mais ce qui est jouit que moutoua Zanango, maladie, vous jouez. Mais ce qu'on a fait aventure que vous avez or vous avez okukufa na yo obanga te okukufa et mosakola lobiete bana na nzambe yo so nzamba siko pesa bango vaccin ya baptême du Saint-Esprit tokoki kubanga maladie ote ma yo so wana ezaba maladie mais nzamba za plus que ça amen allez bino boko obanga yango te ce soit de quelle maladie Kobanga yangote yeba que le prix grand c'est le Seigneur Jésus. Amen. Avant maladie ezala Nzamba zalaka. Avant maladie ya Nzamba yebi que maladie moko ezoya liko mokili mais ako protéger ba oya ye. Pona ko sukisa na ina talisa moli makobanga o ekoti siko na mokili ndena suka na yango. Israël en Égypte. Prêché le 25 mars 1963. Paragraphe 18. Maintenant, le premier passage que nous voulons voir, c'est la raison, la plus grande des choses que j'ai trouvée parmi les chrétiens à travers le monde entier, c'est la paix. Ils ont toujours peur. Et lorsqu'une petite maladie survient, ils ont peur, nombreux. Deux fois, je me pose des questions. Et maintenant, je suis avec vous. Mais maintenant, ce que j'essaye de faire ce soir et au cours de cette semaine qui vient, c'est d'essayer de chasser cette peur par la parole de Dieu. Amen. Yoka sikoyo, mosakoli alobi ete eloko oye mosakoli tamba ye akuti kati na mokili lelo, pe kati na ba chrétien lelo, eza esprit ya kobanga. Mais alobi ngai pe na ye nazali kati na bino lelo. Mais pourquoi mosakoli ko banga te? Parce que aza su na nzambo andimaki. Amen. Et ya na butu, et ya na moi. Nzamba azali. Difficulté comment? Et comment te? Dieu connaît tout. Amen. Croyez à Dieu. Moko na moko apesa vie na nzambe. Parce que mutu akolonga ba maladie, kolonga ba problème, makambo yoso po oza poser na monde le Seigneur Jésus. A dehors ya Yesu, moto moko azali te o ako pesa solution na moninga na ina ba problème. Alobi mosakolobi tango na ye na kuti maladie oyo ya kopanga kati na bandimi lelo kati na église. Na kosala na makoki o nzambe akopesa ngai. Yo sopo ete nakoka kobwaka molimo wana ya kobanga libanda na nzela parole de Dieu. Parce que liloba na nzambe yango ezali nzambe. Tango nzambe alobi ete toutes les maladies ce sont des démons. Ngai na ndimi yango. Abi à mon nom vous chasserez les démons. Ngai pe na ndimi yango. Nakobela ya solo naza koleka bato yo sote. Nakobela meta ba bondeli pona ngai. Ata maladie zo continuer na ngai mena yebi que basi ba bengani nakobika. Soki likamo moko ekomeli ngai. Bato tout batelemeli ngai. Na yebi que avant likamo ekoma nzamba yebi. Mais tant nakobondela nzamba akosala parce que alobi que tout que vous demanderez à mon nom, moi Dieu je le fais. Alobi nyonso oyo bino boko senga epai na ngai na kombo na Yesu nakosala. Le tango difficulté ye so na bondeli esili eya te profike na sina bondeli nzamba comprend soya maloba na ye elaka na ye
oyo asi apesa atindami a accompli prière na ngai même ata esalami sur place te mais Yesu tango akutanaki tango akendaki na azo voyager akomi na nzela amoni nzete amoni ke lokola epesaki kitoko ali ndenge ezali kuna na kozwa mbuma kolia mais tango Yesu akomi amoni mbuma moko te amodiri nzete ese ekufaki mbala moko non ba disciple babaruki babani kotala eske nzete yango esi ekufi maître azwi échec lelo mais pona ye Yesu akoka okipe na maloba ya ba disciple te pona ye ayebi ke kati na ye bonzambe nde emodiri nzete nzete vula ou pas ekokufa yo pe ata babondeli pona yo malade esila sur place esila te ndima kaka ekosila Yesu a voyagé 3 jours bazongi même nzela batala nzete esi ekauki ba disciple oh maître nzete asora ekauki mais pourquoi bondimaki na tango alobaki te kozanga kondima lelo yango nde eza kati na kati na ba église kati na mokili continue. Israël à la mer Rouge, première partie du 26 mars 53, paragraphe 34. Une des plus grandes des malédictions qui est sur l'église aujourd'hui, c'est la paire. Chacun a une paire bleue et se demande que va-t-il se passer? Qui? Quoi? Malédiction donc elakeli mabele lo likolo na lingomba eza molimo akobanga moto na moto aza na couleur ya kobanga na ye azobanga na poisson azomona azobanga na poisson azoloba azobanga na poisson azoagir donc aza mal à l'aise frère tondima ke Yesu aza likolo na tout mais pourquoi mon Christ tremblait pe bazoko ata totei bango bazondima te mais soko olobi ete oza chrétien po bato bazobanga lelo so yebi se oza chrétien oh mes frères nga ressemble je suis chrétien ok so oza chrétien ndima pe ke liwa ate ye yango ezali lokola avion ezomema yo po ekomiso na mboka mosusu na présence na Nzambe eza lokola voiture ezomema na présence na Nzambe pourquoi ozobanga so ozobanga oza chrétien te c'est-à-dire vie na yo eza malamu te yango na chaque jour chaque minute chaque seconde il faut makanisi na yo ekoka na parole po toyebi te liwa ekoya na accident okovanda meme na kiti boye liwa ye les maladies très fort oyo ekoki kosilisa bato lelo bato bazoyeba te ce sont de malaria malaria soki jour 3 jours batraité te okufi mais bato bazobanga malade mosusu bato bazobanga sida na malaria bobanga pe yango te donc bandeko mpona kotalisa bino ke kolo Yesu akufaki mpona biso oyo nyonso ekomami soki ondimi ozali likolo na nyonso mais soki oboyi kondima liloba na Nzambe soyez sûr que tout okosala rien de tout ozangi mosala na lobi na yo soki Yesu alobi tout oyo tokosenga ye akosala ndima mpe maloba na ngai sikoyo ke mpona maloba na ngai nayebi so simba yango ke Nzambe ye nde asali likolo na se azali capable akopesa nga mosala ale kende otika bademande na yo bakoangaze yo oza malade loba mosali na Nzambe awuti koloba na kombo na Yesu yo ozobela ce soir quelle maladie amika sikoyo na pesi bino 5 minutes na tango bozoyoka bozobika pe ekozala lokola mémoire bobana okanisa na yango pe bobana kokontinue kobika po eza maloba na ngai te eza maloba na Nzambe. Que Dieu vous bénisse.